Bonjour, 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 balandi Naomi Makana TV, chaîne na bino yango oyo, maman sociale na bino yeyo, maman sociale aye lisusu tosolola, po maman sociale alingaka kosolola mingi, balobi solola, solola ye, babi lisolo, lisolo, solola. Maman sociale aye kosolola na bino lisolo moko boye mokie. Eza na ndeko moko abengaki ngai alobi na nga mama nazalaki na camarade na nga pire ngai camarade wana tokoma lokola ba ndeko tokoma famille camarade ngai na ye toye koyebana na ecole kaka ndenge ezalaka kaka ke totangi na ye esika moko mais modèle tovandi na ye tokoma mpenza vraiment famille akoma mpenza vraiment pire ngai. Camarade na ngai 5 ans passe azalaki na mobali ne moko bandaki ko vivre na ye azali pe na ba mbongo na ye ebele mais bakabwana na mobali wana. Ngai pe maman sociale naza na fiance na ngai oyo camarade na nga ayebi place tobanda nga na ye te mais ayebi ke naza na fiance mais natikala kolakisa ye nanu fiance na ngai te. Ezalaki jour moko boye tobimi na camarade kaka ndenge ezalaka week-end nga na camarade na nga tomesana mingi kokende kolia na restaurant. Tango towuti kolia na restaurant tobimi libanda ya restaurant tomona mutuka moko eye wana e parquer atala moto azokita na mutuka mobali na ye ya kala. Boyebi kaka ndenge ezalaka ke mutu bokutani ne mwa mikolo ezwi ebele ntango bomonani ezalaka lisusu na ambiance moko boye ya kosakana te. Vraiment mpenza mama toyambanaki tosololaki mobali na ye wana kutu atuni abi ah ndeko mwasi oyo nayebi ye te nani? Ye ayebisi abi te oyo camarade na nga mpenza lipasa na ngai. Mobali na ye aye koloba ke abi ah lipasa na yo aza mwasi kitoko eh. Mwasi na kobala kaka yeyo. Camarade na ngai azwaki yango lokola ba jeux. Ayebisi ya bien soki okobala na oye bala na oye problème eza te ekosimba kutu. Toseki opesa ngai numero na telefone. Ye moko camarade na ngai azwi numero na ngai telefone apesi mobali na ye wana na misu na ngai. Mobali wana aye kokende ngai mpe naye kokende. Après 4 jours atunaki susu camarade na ngai so ngai nazalaka wapi. Camarade na ngai ye moko apesi adresse na ngai makambo nyonso. Toyebaki kaka ke esuki wana mama. Après 4 jours namona mobali wana aye koluka nga. O aye kozwa nga nake kotika bongisa motuka na ye. Nga nalobi non, nga nakoki kotika yo te. Po nga nake kotika yo, il faut moninga na nga azala. Nayaki koboya aye kokende. Mais akomi kotungisa nga na telefone kobenga benga nga donc naye komona makambo yango penza ke oui Mwana mobali oyo akomi donc na posa na ngai, naye koyebisa camarade na ngai, mobali na yo wana akomi kotungisa ngai, kobenga ngai, alobi aza na posa abala ngai, abala te, yo na ye bokabwana dejà 5 ans, yo oyebi makambo nini bokabwana na ye, boye boye et tout et tout, camarade na ngai abi na ngai abi ah abala yo eh, ah problème eza te eh, soki akobala yo abala yo. Nzoka nde mama sociale moninga azoloba bongo mais azosepela na ye te, ola alobaki azosepela te, azosepela te. Nga pe nalobi nakosala ngo te po azala dejà mobali na yo meme si esi bokabwana 10 ans meme 5 ans meme nga nayebaki ye te naye koyeba ye ndenge toza na yo boye nakosala ngo pe te maman oyebi kaka mibali soki esi dejà abwaki lisu naye place ya mutu akobanda kolandelaka yo boye boye maman mwana mobali wana akomaki koya kotikela nga ba cadeau ba nini soki ayeli nga eloko nabengi moninga na nga na bita mobali no eloko ayeli ngai oyo mobali na nga te esi dejà tokabwana Nzoka nde moninga azo sepela na ye te maman. Ngai sikoyo na fiance na nga, fiance na nga pe azalaki mutu aza na mbongo, azalaki bien dejà. Pe mobali kitoko. Eye ko arriver namoni evandeli na mobali na nga nde tovandaka ezo simba te. Pona nga nakanisela ye mobali na nga mabe peut etre alingi mwasi moko boye oyo azo tambwisa ye mutu nayebi te. Sikoyo na makanisi na ngai tellement pe fiance na nga ayebi camarade na nga wana te mais ayokaka ke naza na camarade songolo mais nanu batikala kokutana te. Naye ko utiliser lisusu kaka camarade na nga nalobi numero ya mobali na nga yango oyo obenga ye napesi ye ba place oyo mobali na nga akendaka po mobali na nga akendaka mingi ba ville ba place ya bien po aza dejà moto ya mbongo. Nayebisi ye mais il faut changer kombo Solola na ye, loba na ye okutana ye ne place boye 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 boye. Mais nayebi ke akoluka tuna yo tokutana ndenge nini mais oza mwasi oyebi ndenge nini okokweyisa ye kaka oyeba. Donc vraiment nga nalingi nayeba kaka ke soki mobali na nga azalaka na vie ya mobulu. Po nga moko pe natikala kokange na mwasi te. Natikala komona signe moko ya mabe te mais selon comportement na ye kaka ndenge ekomi obenge mo telefone ezozwa ba temps milayi po ayamba. Donc nayaki kokanisa mabe mama sociale. Moninga na ngai aye kobenga mobali na nga. Basololi, kosolola bazosolola, nzoka nde mobali na nga mpe acraquer na ye voix na ye, acraquer voix ya moninga na nga. Ntango atie main libre, nayoki nde mobali azosolola na ye. Ngai natali nga naye koyebisa moninga na nga nde kaka esuki boye, nalingai kaka nayeba. Bon, relation wana ekata. Nzoka nde mobali na nga abengaka nde moninga na nga, basololaka. Eloko nayaki komona camarade na nga mabe, aye kozwa numero ya mobali na nga, olakoma nkombo ya mobali na nga, akomi yango na nkombo lokola ya Mamicho, komi na nkombo ya mwana mwasi, mpo nga na comprendre te. Mais nzoka nde numero mutu na yo oyeba yango kaka parce que mpo okanga yango déjà na mutu. Natuna camarade nga bi abengaka yo o abengaka nga te. Ça va. Jour mosusu moninga na nga aye koyepa na biso, atiki telefone na charge. Natala message eye, namona numero ya mobali na nga. Bon, eye na nkombo ya Mamicho wana, mais numero ya mobali na nga. Mama, nakoti na répertoire, naluka nayeba, natala bamessage. Basololaka ba 2 heures, ba 3 heures, donc ezwa déjà ata basolola. Donc balingana, balingana na ye biso ya kosakana te. Première fois bakende ye bamonana, camarade na nga ntango amoni mobali na nga ndenge aza, mobali mpe kitoko, mbinga mobali, mama, camarade aye kocraquer ne mobali na nga. Boyebi mpe mibali bazalaka, ntango mpe omoni ke mwasi moko boye nde komipesa epa na yo, yo ye moko okoluka omeme ntina suka ti ntango yo komeme ntina suka, ozwi eloko ozoluka mpo bwakisi ye. So mpe olingi mpe na bolingo ya solo, bokumbeli kaka ndenge ezalaka. Naye kotala bamessage wana o jour wana tokutana ye, tovandaki, elekaki bien, journée elekaki bien, mo bamessage kaka ya bolingo. Mama, nazwa vertige. Ntango moninga na ngai ye naye koyebisa nga bi ah, yo nayebisa yo, ata abengi yo, bloquer numero na ye, koyambaka te. Ezalaki je nalingaki nayeba kaka soki otie komi na niveau oyo bosololaka. Eloko namoni yo mabe mpo olongoli nkombo na ye, okomi yango na nkombo ya mwana mwasi, c'est que yo na ye na mobali na nga bobimaka o te. Abengaka nga kaka, tokutani kaka une fois boye boye, une fois bongo. Pourquoi pas yo oyebisaki ngai? Mama, tellement nga mpe nazalaka moto ya matata, naye komema camarade na ngai likolo. Nayebisi ye, nalobi: ngai kutu mobali na yo ya kala alingi ngai, naboyi. Combien de fois mobali oyo alobi abala ngai, naboli, naboyi. Ebongo kaka yo oyo ya nga mpe fiancé na nga, olobi bokutana ne une fois, eloko eleka bino mibale place bozalaki, est-ce nga nayebi? Oza camarade mabe. Donc yo olingi osala ngai, obetanga mosinzo, olobaka lokola ndeti ngai nakomaki mwasi ya mobali na yo ya kala. Non, ngai natika kokóma mwasi ya mobali no ya kala te. Tozalaka na yo etu etu mpe naboya relation wana. Yo moto opesa mobali no wana nimero na ngai na baadresse place navandaka. Oyo aza fiancé na ngai. Mama, tellement nakokaki te, naye kobenga camarade ya mobali na ngai. Camarade ya mobali na ngai mpe nabengaki wana, azalaki camarade ya mobali na nga, azalaki mpe pire ngai. Naye kobenga ye, naye koexpliquer ye. Nga nayebisi ye: tala eloko elekanaki, nasalaki mobali na ngai jeu oyo boye boye boye, natala soki alingaka nga obi alingaka nga to bie, soki azalaka mobulu be azalaka mobulu te. Camarade ya mobali na nga bi: mpo na nini osali eloko ya bongo? Fallait pas osala eloko ya bongo. Nayebisi na bino, azalaki na choix te mpo navandisa mobali aexpliquer ngai eloko nini ezoleka boye boye. Donc atikali koexpliquer ngai te. Nayebi mpe mabe nasali ye te, yango nalukaki nayeba. Camarade ya mobali na nga aye kobenga mobali na nga, aye koexpliquer fiancé na nga, alobi: tala mwana mwasi wana oyo bokutana ye ne place boye boye boye, aza nde camarade ya mwasi na yo boye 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 boye. Abi eh, ya solo eh. Po camarade ya mobali na nga amona déjà camarade na nga wana, po camarade ya mobali na nga mpe akomaki kolinga camarade na nga. Donc babandaki déjà mpenza ko kozala na ye kwa. Alobi: mama, mama sociale, camarade ya mobali na ngai ekobenga mobali na ngai, bandi koexpliquer ye boye boye boye, mpe mutu oyo bokutana ye na ye wana, fille wana aza fille oyo nabetela oyo lisolo ke nalingaki ye, nabaki na kolakisa yo ye, ye nde camarade ya mwasi na yo. Abi mobali aye kobenga ngai, mama, andi kofinga ngai. Abi: okanisi ngai naza pete? Kaka ndenge osali bongo, ngai na yo esili, ngai na yo tokontinue lisusu te. Abi mama, nalela. Nalela nayoka mpasi na motema mama, nanu nalela boye te. Nabandi kobondela mobali, nabondeli mobali vraiment alingaki nde nga lisusu te mama fiancé na nga wana, na ndenge fiancé na nga akenda na ye, aye kokata mpe relation na camarade na ngai wana. Nga mpe na camarade wana mpe tobandaki lisusu kolobana te, nga navanda na ndenge na nga, na ndenge ye mpe avanda na ndenge na ye. Vraiment mama nga na rata libala na nga mpona moninga na nga. Yango ndeko na nga mwasi ye mama sociale alingi abakisa lisusu kaka ndenge ezalaka na mokili oyo, pire azalaka te, pire akoma pirate. Mobali mpe bamekaka ye te, omeka mobali akomi mungwa. Surtout bandeko basi oyo bozolanda nga, yo moto ozalaka na système nameka mobali na nga natala soki alingaka nga obi alingaka nga te, omeke pa camarade. Ndeko mwasi oyo kutu Nzambe azwa lokumu mpo na nga mama sociale naloba Nzambe azwa lokumu parce que mwana mobali wana aboyi bango mibale na mobali mosusu anko akotikala na camarade na yo, akotikala na camarade na yo. Mobali bamekaka ye te, yo lobi omeka mobali akomi mungwa, akomi biloko ya kolia oyo olingi omeka. Bandeko na ngai ya basi, baoyo boza na bafiance na bino, baoyo boza na mibali na bino, meme ata omoni mobali achange caractère, mama fukama bondela ou bien vandisa mobali bosolola. Oloki koluka mutu moko libanda ameka mobali na yo, ndeko na ngai ya mwasi kosala yango te. Tala ndeko oyo ya mwasi place asuki, fiancé ye wana akei, camarade oyo omonaki camarade camarade na mokili oyo pire azalaka lisusu te. Babi pire eza kaka Yesu Kristu. Bandeko na ngai, mobali bamekaka ye te, mobali bamekaka ye te vraiment mpenza. Balandi Naomi Makanda TV, lisolo oyo epesa bamisusu mayele, baoyo bozalaka na système ya komeka mobali na yo, otindi camarade moko abenga mobali no, asala mobali no je. Mama ngai nalobaka eh, mama sociale alobaka eh, balobi ntango ozolia biloko ya mbwa, zala na mbangu, ozotimbola libulu na yo, ozofongola baporte d'entrée sans que oyeba. Lelo oyo kotinda camarade ameka mobali na yo, camarade akutana mobali na amoni mpe mobali na yo wana aza bagu na ye oyo alingaka. Mama, yokanisa kotika, akotika te, akotika te. Tala lelo ndeko oyo ya mwasi, lelo libala ekenda ye kaka boye, fiancé akenda na ye mpo amekaki ye. Ebongo lelo soki fiancé wana alobaki ke akontinue na camarade na ye, mama olingaki osuka ndenge nini? Donc eloko osalako mama, mbala nsima kosala yango lisusu te epa mobali oyo okozala na ye. Donc conseil ya mama sociale yango wana. Mama sociale akomi na ye na suka vraiment mpenza. Mama sociale alingi apesa bambote na ye susu ebele. Mbote na nga ebele balobi epai ya Maître Zombi Lila, Maître Zombi Lila, balobi motema ya mama Nasi Sangi. Balobi maître oyo abeta na ye bamouvement, me bolingo ya mama Nasi Sangi nde ekanga bamouvement nyonso ya yo yango ebele. Papa wumela. Balobi lisusu bambote ebele epai ya Gindo Mbasi, balobi mobali moko ya moto ya mbongo, wumela papa, ya yo yango oyo mpo ya yo vraiment mpenza ekoki korater te. Balobi bambote ebele epai ya Jiki Poulet, balobi grand frère eh? Wana grand frère chéri, wumela, ya yo yango oyo. Bambote na nga lisusu ebele ebele koleka kaka ndenge ezalaka. Balobi bamama na nga nyonso ya Limoges, mama sociale alingi bino mingi. Bambote ebele epai ya mama Claudine Mafuta wana, balobi wana mama na ngai, donc mama wumela, ya yo yango oyo. Bambote ebele pa mama Evala, mama Gima, Régine Molga, tellement boleki ebele wana, baza bamama oyo basimba mama sociale. Donc bamama na nga, bayaya chéri, donc ya bango mpenza vraiment erataka te. Mpe na koprofite lisusu kopesa lisusu joyeux anniversaire, balobi na Berta Nzeba, balobi mwasi ya tolo, mama sepela lelo mpo eza mokolo na yo, joyeux anniversaire. Bambote ebele epai ya Gracia de Panama, Esther Makopa. Ma copine de moi, motema papa Eric Ikanga, vraiment mpenza mama sociale asuki wana. Balobi mama Esther komekaka papa Eric te, mama Sandra Chimanga balobi komekaka papa Didi te, Didi, Didi te. Donc vraiment ekozala bien. Bambote ebele, balobi JR Vita, papa ya bana ebele, donc wumela. Babi mobali oyo abotaka na ye kaka bana basi. JR Vita ya yo yango oyo balobi boss, donc wumela. Bye.